biso tango asekui asali nini asekui pe na biso. Haleluya. Siko toza na bomoi oyo kosala nini ekosilaka te. Bomoi ya libela. Christ notre Pâque a été immolé, asopaki makila na ye. Yango wana nende konanga fota sala nini to célébrer fête oyo na masungu lisusu te, mais na makambo ya mabe lisusu te, na méchanceté lisusu te, mais to célébrer yango ndenge nini lokola pâte oyo bazui levain batie na quantité pâte wana ezali pure, ezali pâte oyo pe ya vérité. Alléluia. Amen. Donc voilà pourquoi tokokende ko célébrer. Ko célébrer zali tozali koyemba kobinga kokumisa nzambe mpona mokolo oyo mpona oyo asalaki mpona biso mpona oyo akomisi biso na ningoni ondima yango na kati na motema na yo ndeko na ngai. Halleluya. Obinde na kokumisa nzambe wana. Halleluya. Il est merveilleux. Tokei oyo soki ekwei na kati na motema na ngai lelo ekobota mbuma toyebi yango totangaki yango awa ete nzambe alingi na biso tosala nini tobota bambuma ebele atika ete maloba oyo kobima awa lelo na kati na mitema na biso ebota bambuma eboko bambuma au centuple. Alléluia. Tobondeli biso nyonso na kombo na Yesu Kristo ekorige biso nzambe na bomoi maloba na yo oyo edukaka eduke biso nzambe na bikamwa maloba na yo nzambe oyo ezali inspiré Seigneur de gloire tika mpe pemela biso inspiration lelo nzambe na nguya yango nde nzambe papa totiki ntango na kati na maboko na yo motei na kati na maboko na yo qu'il ne soit qu'un canal éternel des armées par lequel tu parleras aujourd'hui éternel des armées na kombo na Yesu Kristo nzambe na bomoi. Oh papa oyo nyonso ezali ya yo te oyo nyonso ezali ya bokeseni oyo nyonso ekoki koluka komema incompréhension na kati na maloba oyo kobima awa oyo nyonso koluka kobungisa makanisi ya bana na nzambe na bengani yango mosika na biso au nom de Jésus-Christ. Seigneur, sois loué à jamais, que seul Jésus-Christ soit élevé en ces lieux. C'est au nom de Jésus que nous avons ainsi prié. Amen. Nous continuons à acclamer le roi de gloire. Alléluia. Amen. Amen. Vous mettez la Yesu maboko. Kangali soumisu na yo. Amen. Tukangi miso na biso. Nazobondela nzambe. Kolo merci. Ozalaka na yo nzambe. Pe okotika na nzambe mpo na libela. Tantu oyo yo sombaki na nzela na yonde ebandeli pe yonde suka. Oyo akokisaka pe oyo apambolaka lokola yo azate. Bana no bayo lelo baye pona kotala ngai te pona kotala muninga te me baye pona yo. Et lokola yo za présent, ça la réponse na bango na ngonga oyo. Nyonso ya satana ya molili ezala mosika na biso au nom de Jésus. Celle yo ozala élevé, que ozala glorifié kati na biso na kombo na Yesu. Tolobi amen. Amen. Amen amen. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que ça na mutumo ça ne segwa? Amen. Alléluia. Et puis que papa je nous a recommandé que nous déjà tout ça na mbote, mais na lingi tout ça na sous-bote wana pour na bokomi sa sous nzambe na biso ko pesa na mbote to le mbaka na biso te. Tambola kaka yambana yango. Alléluia. Okolo ya Ista parce que Ista pour na biso eza na considération moko makasi koleka. Amen. Et papa je na utoko ba awa soki makambo oyo ya Ista salema kite ndeli lelo pe na kokotele ba liboso na bino te mona te ya maloba na nzambe. Alléluia. Ndeli lelo ko ndimana biso ko kozala pamba. Ndeli lelo ko bonde na biso ko kozala pamba. Ndeli lelo ko kuta na biso ko kozala pamba. Ndeli lelo bolingo tolo bakalinga kozala ngo pamba. Mais ce que soit et sika et comme on a dit na eza pour la terre Ista. Alléluia. Amen. Amen. Ya mon kolo Ista il faut ça ka bote ko za vraiment nesengo ozo celebrango na motema na yo mobimba. Amen. Encore une fois de plus happy Ista. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Totangi na Exode chapitre 12
S'il vous plaît, Papa Janon, au temps de la mission. Chapitre 12, verset 11. J'ai lu au nom de Jésus. Verset 11 des armes pour la mission. 11 à 13. Quand vous la mangerez, vous aurez vos reins sains, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main. Et vous le mangerez à la hâte. C'est la Pâque de l'Éternel. C'est quoi? La Pâque de C'est la Pâque de l'Éternel. C'est la Pâque de qui? De l'Éternel. Donc Pâque est la pour la nani? Pour la Yahweh Yemoko. Alléluia. Et ça Pâque y a pasteur, et ça Pâque y a motosomoro pakalate, mais organisateur, origine y a Pâque et ça nani? Y a ensemble. Donc Papa. 12. Cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tout le premier-né du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. J'exercerai des jugements contre tous les dieux de l'Égypte. Je suis l'Éternel. Je suis l'Éternel. Le sang vous servira de signe sur les maisons où vous serez. Je verrai le sang et je passerai par-dessus vous, et il n'y aura point de plaie qui vous détruise quand je frapperai le pays d'Égypte. Mais et où la initiative ya yemogonane nzambe. Alléluia. Alléluia. Amen. Et ça la libota moko o babengi kombo libota na Israël. Alléluia. Libota oyo ezali libota moko oyo ebanda na tata na mama. Alléluia. Ba nation nyonso na mokili oyo esalema nango na différents bakota liboto kuna basali tribu ya basuko, tribu ya bangala, tribu soki ya banani et former libota. Alléluia. De former mboka. Mais libota oyo Israël eza libota oyo ebanda na kati na couple. Alléluia. Amen. Yango wana na ngina yebisa yoke nzambe alingaka mabota, nzambe asepelaka na bafamille. Alléluia. Donc quand ça va famille la mise au pied, mais tous à la unis parce qu'ils ont volonté en Zambé famille et ça là. Alléluia. Alors, libota oyo na kati na bango va se retrouver na Boumbu na Égypte. Bobi libota on a zali kolobela. Libota oyo va se retrouver na Égypte le kola Boumbu anan. Jacob na bana. Jacob na bana. Alléluia. Azaki na bana combien? 12. 12. Yeah. Jacob aki na bana 12. Oyo bana ya mibali na azaki pe na bana ya mbasi. Mais kaka moko nde toyebaki kombo na ye Dina. Alléluia. Tango na kala bazali koza na soki bazotanga bato bazotanga ni mibali bazotanga basi te. Alléluia. Bwana zaki loi ya kala. Alléluia. Mais lelo tokomona ba pasteur tata pasteur kola ngai otangi libota lokutika la bango nyonso to bagende na bagende. Soko yebisa soki obandika kotanga ndenge mwana eske ko considérer sur libota parce que voilà ça libota te. Alléluia. Ya mwana moni nzamba za malamu za nzamba ngulu. Amen. Donc bana nyonso bazana ni bana. Amen. Alléluia. Aboti bana na ye 12 bana bakoli un jour va se retrouver na kati na Boumbu. Alléluia. Amen. Tant va se retrouver na kati na Boumbu et c'est que ce qu'on va bima na kati na Boumbu wana. Alléluia. Na ina yebisa yo eloko moko. Que ezango biblique, il y a des fois Batouba se retrouver la Katina Boumbu. Alléluia. Il y a des ezango biblique, il y a des fois Batouba se retrouver la Katina Bassi, ton la Katina maladie, ton la Katina difficulté. Ezango biblique. Alléluia. Na lobite que ça malamu pour la tira na yo, mais na biso ka na Katina Bible pesa nini? Ezali. Ezana batu bazalaka ba umbu, ezana batu ba souffraka, ezana batu oyo ba lelaka, ezana batu bazalaki ba aveugle, ezana batu bazalaki ba koka, ezana batu bazalaki batu maladi ya mamba, ezana batu bazalaki misala, ezana batu bazalaki ko monta te, nyonso na kati na Bible ezali nini? Ezali. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Mais une chose est vraie, que Sengeli mutu, human being, il faut comprendre que tant que nous sommes traversés passé, tant que nous sommes dans la maladie, tant que nous sommes dans la souffrance, tant que nous sommes dans la ligamoko sombolo pakala, il faut tourner regard et pas une moutumo pas bon quand on a la passeport. Amen. Alléluia. Yamana Bible lobby, quand on tourne vers lui le regard, on est et on a des joies et le visage ne se couvre pas des honte.
Alléluia. Il y a une place de comprendre les significations pas que la carte de la vie. Alléluia. Pas que ça va l'isoloté, pas que ça va l'olobaté, mais pas que ça ait une réalité dans la carte de la vie à mon tour. Alléluia. Et puis pas que nous sommes atinamo pour la baniamate, atinamo pour la bandekete, atinamo pour la banzetete, mais pas que nous sommes initiés qui ont pour na yo nangai. Amen. Alléluia. Alors les bons tamoyo, tango ba kangami na passe, ba comme esclave, otobengi Jacob, comme on a appelé ça qui nous comment dit Israël. Alléluia. Ba se multiplier ba combien belé, passe et bandi kon sala bango kula ba bazalaki. Ba kangi bango, ba komi ko nioko la bango, ba komi ko beta bango, ba komi ko lela. Na kati na passe na bango, ba bandi ko pousser ba cri et pas ina nani, et pas ina nzambe. Alléluia. Alléluia. Est-ce que la zone a nzambe moko awa? Alléluia. Na passe na yo ko pousser cri pas ina ngate passer pour na kokokate. Nazana suka. Souffre na ngai zakaka na tangu moko. Alléluia. Mais yo na ngai tangu to so souffrir, tangu to na passe, tangu to na difficulté, tangu to kangami. Il faut to tombo la regard et pas ina oyo akela biso atinda biso na mokili oyo. Yende Yahweh. Alléluia. Dans mon verset 12 matin, il a dit pas quand vous avez dit il y a Yahweh. Dans le verset 11, on a dit la Pâque de l'Éternel. Alléluia. Israël a gagné pas une ensemble. Tant qu'on a gagné pas une ensemble, Nzamba yoki lo sambo na ya. Alléluia. Parenthèse, monsieur le nafon de la Kolobake, ko sambe les amala. Alléluia. Ce qu'on sambe la gâte na zo exalté ça la gagné, sambe la ka. A ton sambeli eromoni résultat ne t'en fais pas. Et ça dit aux autres la provision. Et ça mon kolomoko ma bonde yo no suyo sali et ko yo kame ba ina nzambe et puis ça dit retour à mon des solutions. Alléluia. Israël a l'elaki a bondeli mais tant que so bonde là passe. Baso betaye. Baso sali saye ma misala et belé ya passe. Alléluia. Yo kanga na ibisayo mama. Yo kanga na ibisayo mwana na ngai. Mais dit que bana na biso musu bazali awa bokanisa te ke ko batise basala ba kodi te bazo mona pasite. Alléluia. Misu bazo souffrir. Misu bala la kape malamu te. Alléluia. Mais tika na ni sabino ata boza bana menzela tozo la sabino na nzela nzambe. Alléluia. Soko moni passe suyo. O mono komi na suka. Ye bakanga na ko sunga ote. Mama na ko sunga ote. Papa na ko sunga ote. Baninga ba ko sunga ote. Tombola misu bela nzambe. Na libondeli. Il faut moyen ba ko bondela. Ya fait. Alléluia. Il faut y avoir un bon de là. Tant que vous avez un bon de la Rebecca Joël, même avec un zamba la salle à gagner, ayokaka. Alléluia. Tant que vous avez un zamba yokaka, banda pour les raconter dans le para, parce que banda va yémer tant qu'on va bon de la cabaye, pas dans la maison pour adresser. Alléluia. Bon ça l'a abandonné, bon ça l'a déséquilibré, bon ça l'a dans notre zangin bandé, bon ça l'a né. Alléluia. Yangona bana tant que baza ko sunga mate bazo comprendre te parce qu'on ko kota la banzela o ya mabe. Alléluia. La kati na mboka o to moni bana na biso belé ba koti mo la kinumba. Alléluia. Tellement moi na zo bandela ko kelete ba bité muninga benga biyaka na relaction zéro ko ko zo mbongo facilement bana ko sa no kinumba akoma ko sa kinumba ezala ki volonté na yete. Alléluia. Akoma ko yimba na ba shop ezala ki volonté na yete. Akoma ko sa la boy ezala ki volonté na ezala ko maninga ba me makia. Alléluia. Ya mwana na to zo buka makambunyo sa baninga bazo me mabino pembeni au nom de Jésus et quoi ya to zo kisi bino na nzela nani ya nzambe oyo asala ki pa ki pe pona bino bana ko sala nini botango na ma boko appelle la future la malamu le lenge Israël azala ka libota mais le là comme mota munene o batu bazo respecter. Alléluia. Amen. Rien n'est impossible à Dieu. Tout est possible à Dieu et tout est possible à celui qui croit. Maman tikana elisayo ata malade on est mérite moulai ata passe on est mérite moulai mais Yesu asuki ça va passe. Alléluia. Yesu nzambe na bolingo alonga libwa Israël a nyokwa mi nzoka tango abondelaka nzamba sala kanini ayoka kaye. Alléluia. Tango yo bondelaka tango yo lelaka tango yo sala kana kata musala ozomona peza ke ba yiniyo na kati na nilo kono to sala yo moko lo baka nzambe na sala besoin na yo na zoni yo kwa mena sala besoin nzamba o sala ni azo yo kayo bisinga lo soko sala yebisa nzambe na sala besoin na kati na kelasi yebisa nzambe na sala besoin na yo esinga lo soko sala yebisa nzambe na
nazana besoin na yo. Nous commençons à faire des caraboyés, nous avons dit que solo là, na mosali na ye Moïse. Alléluia. Habitant le coquille, na quitté pour la cambola de Bota. Parce que nous avons pas moula na bamboula. Alléluia. Na ina yebisa yo ko nio ko mama tempele eza nango kaka libabe ya libela te eza na kati na Biblia. Alléluia. Eza na batu ba souffrata mo mulai mais suka nango eza la kanini eza la. Alléluia. Amen. Bible dit quelle que soit la longueur de la nuit mais les jours finissent toujours par kosala nini kobima ata buto umelta mulai mais mukole kosala nini e ko ya ata passe na yo umeli maladie na yo umeli changement ça te cancer so bien modèle nini sida so ka modèle nini ate umeli mais yeba mukolo moko ezala mukolo pe kosala nini e ko stopper pe kosila so ko ndimela kansapi. Amen. Peuple mo ba ndimela kinsambe peuple mo basala ki confiance et pas in ensemble. Alléluia. Ba yeba kite mukolo ni nzamba ko visiter bango. Alléluia. Mais mukolo moko batalaka Moïse aye abi de lonza batilinga pour la délivrer nous batalinga na gauche yo peta tangu ba nimeli Moïse c'est alors délivrance ta monga bandiko sa nini et bandiko sali. Alléluia. Amana lobite ke bosa la ba umbu ya basali na nzambe mais bon ndi mama loba oyo basali na nzambe basala na kati na bango izo pambola. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Ce que mon sang n'ensemble a mené de l'obalanza, ni maïe, talelaye, salaye confiant. Mais ce que ça est l'obalanza, le talinga mais mon aéré, quand ni maïe te kolanda payeti. Alléluia. Moïse est l'obalanza, Israël est mimi. Tant que Israël est mimi, des processus de délivrance ça n'est et bandi. Alléluia. Et là comme ça là from là baboye, délivrance c'est la rappelle un processus na yango. Alléluia. Et ça la kate que sur la munga na tongo et ça nika na mukolo wana te ba constitution mingi po koya ki o tilamuki ba dio makamno silika wana te et ça rappelle la processus na. Alléluia. Musu ko koya o lamuke sili wana mais musu za na continuité et so continuer ndenge nzamba tout ça na kati na moto. Amen. Amen. Alléluia. Tango e bandi au fil et à mesure nzamba ndo ça la ba play na kati na mboka wana nasikoyo tango komi na côté ya suka ne place au route kotanga. Alléluia. Dans Exode 12 si mananzambe ko sala ba miracle mbele na kati na Égypte ezali ko ndimaka te sikoyo oyo ezalaki miracle moko ya suka pour Égypte sala nini et libérer Israël. Alléluia. Amen. Donc Pâques eza miracle moko ya suka oyo Satana akokate ko retenir yo na kati na bombu na ye. Alléluia. Ce qu'on dit, on peut se comprendre. Alléluia. En soi, pas égal à mon Zambé. Alléluia. Pas égal à mon Yesu. Alléluia. Dans mon ici, maman, que si ka oyo, bozo makila, bocha na balenton. Botumba nyama oyo, bocha makila na balenton. Bosali ono soma na diko barabino, Israël a tosi makambuana. Bakati ba nyama oyo ba yebisa nyama bakata. Bazuma kila ba tchétché na balento ba liango à la hâte. Alléluia. Bible lobi yemo kwa lobi la verset 11. Quand vous les mangerez, vous aurez vos reins sains, vos souliers aux pieds et votre bâton à la main. Vous les mangerez à la hâte. C'est la bataille de l'Éternel. Alléluia. Amen. Alors maintenant, on lit un nom de Mautoro, on a besoin de faire ma camino sur toi. Mais quand on dit que ça la macambo, on a besoin de yébi sibino, on a instruction, il y a pas de nègre seigneur et salé. Alléluia. Boye barake, il y a un des années pas qui y en a, il y a Yahweh. Dans verset 12, alors cette nuit-là, je passerai dans le pays d'Égypte et je frapperai tous les premiers-nés du pays d'Égypte, depuis les hommes jusqu'aux animaux. Alléluia. Tant que bino boko ndima, pas. Tant que bino boko sala, instruction nyonso pona tia na pas. Ngai nzambe na kotelema na butu wana, pona bana ko frapper mboka oyo e kangi bino na tango mulai. Alléluia. Abakisi, j'exercerai des jugements contre les dieux de l'Égypte. Alléluia. Mukolo wana ni na kosala jugement likolo na nzambe ya Égypte. Makambo de sekanga kabatu. Ba passion so maladie nyonso tu wana. Ezaka kabatu te ezaka ka mutu wana to mona ndoki mais simana ye wana
et ça la moi binzambi moko boye banzambe ya Égypte. Alléluia. Bangone ba sala makambo wana. Alléluia. Mais ce qui m'a comprendre la signification à Pâques, c'est alors que Nzamba kosala nini a exercer jugement na ye likolo na ba maladie wana. Ça dit en d'autres termes Nzamba kosala ke esila. Alléluia. Yamona lobi awa Pâques égale Nzambe yemoko. Alléluia. Pâques égale Yesu yemoko. Oyo nyonso tuna to ko ba exemple exercice c'est les makina tango na kala lia bozongisa kosala bozongisa. Alléluia. Mais lelo la nouvelle alliance ozasu na kino bomani ya mate. Alléluia. Ozasu na kino tangisa makila ya mate. Alléluia. Amen. Mozati kaka na likambo sengeli osala ko tourner regard na yo kotala Yesu oyo akomaki mwana na mpate a remplacer ki bambana na mpate nyonso bato batala ko tumba liboso na Nzambe ezale ko sepelisa ta Nzambe te. Etango Yesu aye a remplacer mwana na mpate wana akomi mbeka oyo Nzamba sepela na moko leka bambeka nyonso. Amen. Soki yo na ngai tondimi ke Yesu wana akufaki ne kulusu pona ngai na yo. Puissance ya Pâques bandi ko se manifester la kati na ba vie na biso. Amen. Alléluia. Amen. Puissance ya Pâques se manifestaka ya ngone ke ko salaka jugement likolo ya banzambe nyonso ya mike wana likolo ya ba problème likolo ya ba maladie likolo ya ba difficulté e bandi ko sala pote yo na ngai to sala nene to kangola maladie sika oyo bakanga ki biso tango lai. Alléluia. Amen. Yango wana neto insistaka Yesu il faut à l'encolo pe mobiki si ya vie na yo. Amen. Alléluia. Alléluia. To yebi sakabiso so makambo wana. Soki na mo Yesu akoma nkolo pe mobiki si na yo te, fongola motema na yo Yesu akoma nkolo pe mobiki si afin que jugement na ye banda ko salema contre makambo za diko menacer yo. Alléluia. Okoki ko bika te e pa ina Nzambe, soki Nzambe wana azamo bimbate na kati na yo. Apocalypse alobi soko oza choté oza froid ya kosala nini akosanza yo kota Nzambe ozate na mokili ozate ongana zaka na katikati te ezalaka ndenge wana. Alléluia. Et pas na Nzambe la biso bi oza mobimbe pa na Nzambe obi oza na décision ke ngai na sala ngana mokili batambola ka ndenge wana. Alléluia. Okotambola makolo so ni balete moko na libanda moko na kati emosimba te ya bozo mwana batu mayeba bika ezate parce que azala libanda azala kati na zo luka solution. Alléluia. To stopper makambo. Amen. Alléluia. Amen. Donc Pâques et l'ikolo manili pour la terre biso lelo ezaka ka rappel ya kufa pe lisekwa na Yesu Masiya. Alléluia. Amen. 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 La Pâques pour la terre la biso lelo en résumé pour na compliquer mitu na biso te l'ikolo makaka nini kufa pelise kwa na Yesu Masiya oyo ngai na ndimela lokola nkolo pe mobiki. Vous comprenez là? Yango na ngaki Pâques est égal ya Nzambe to égal ya Yesu yemoko. Amen. Biti ya Pâques na bomo na biso ezali soki Yesu akufaki pe asekwaki pour la terre na biso ezali po biso to se repentir les jours au jour. Alléluia. Alléluia. Amen. Tondima Yesu lokola nkolo pe mobiki na biso des conversion. Il faut se repentir les jours au jour. Alléluia. Ici, quand nous sommes à la malamouté, ça la repentance, zonga nzela. Yami balé. Et Seigneur Nabiso, tu n'es pas que son même une nouvelle vie au Seigneur. Dans le Seigneur. Alléluia. Dans le Bible. Pas que son même une nouvelle vie. Nakati na nani? Nakati na Yesu. Dans la Bible, si quelqu'un est en Christ, il est devenu une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées. Voici toutes choses sont devenues nouvelles. Alléluia. Donc, pas que quand il y a biso et c'est une nouveauté à vie dans la carte biso. Amen. Alléluia. Amen. Il faut vivre et la transformer. Amen. Alléluia. Amen. Il faut changement de vie dans la carte.
Alléluia. Parce que pas que tant que les cas qui dans Israël, et même un changement. D'abord, et pour moi, la limousine, nous sommes sortis à Égypte, et puis aider et libérer Israël. Égypte a dit non, et coquille, passe au jugement, et coquille pour la terre à l'issue. Israël, il a dit non, tout libéré. Alléluia. Ce qui pas que y a côté na carte na vie na yo, même bando qui baloba te, yo to ko simba souté, kende na yo parce que to ko kana so simba to ko kana souté. Mais le logo na ba to so bando qui ba so ke tenir ma ka ba so ko tika na côté, mais pour na nini parce que vie a pas que la carte na ye, na comment une réalité te. Vivez la carte na carte d'abord na yo, même bando qui baloba te biso, ba to simba yo susu, ezate, banga na ba te biso yo te, yo pas na biso te. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et ça na mutu mususu. Ake pa nganga po abomisa mutu mususu nganga fongole ki tala mais yo même nga yo ko bimisa makambo nga awa ezala batu mususu ko simba te parce que azali dans le Seigneur pas que le kana kat na vie na ye pas que fana la kat na vie na ye croix je demande la kat na vie moyo chaye mbeli ezate alléluia nganga lobo bebisi makambo nga na mutasala te loko moko te même lo sali ne o bebisi makambo nga parce que so bi yeba te oyo zali. Amen. Christ est en nous l'espérance de la gloire. Alléluia. Amen. Alléluia. Même pas que c'est dans la côté, pas que c'est égal à Yesu. Amen. Et Yesu pas il a yo et Seigneur va la vivre et l'ika ya tembo nani ya nzambe. Est-ce que vie nous a transformé? Alléluia. Ce qui quand vous allez pour finir, est-ce que les autres finissent là? Il faut pas que traverser la carte d'Avina. Alléluia. Si vous allez pour là dans ma belle à mon kili, et le communicat dans le là dans ma belle. Alléluia. Il faut tout mettre à la tête. Alléluia. Mon maman, mon colo, t'as la santé. Malade, tu sais comment tu sais comprendre. Tu es été à Kayoko. Et tu es en côté de l'église. Au nom de Jésus, tu peux être dans l'église. Alléluia. N'est-ce pas que tu as Yesu na biso que tu es dans l'église. Mais comment tu sais que tu as la libane makangwa? Alléluia. Pourquoi on a besoin de nous soutenir? Pourquoi on a besoin de nous exactement qui tout côté c'était l'unité mais à foi qui sait on a libane mais biso ko kanisa ni allez bana na nzambe pe no biso na dolanda ba on dolanda bona ni nzoka modèle ngale mo ko s'exposer kuna. Alléluia. Amen. Donc comme ça nzambe dans la communauté moko bien dans la culture moko malamu ta ko ça. Alléluia. Et ça na ba communauté soit respectante. Respectation tata na mwana tata mwana ko ya bandeka kana za ngai na ba redeka na ngai balati mwa bindenge moko ngame za ante kama saki teka bandi ya tata e bata nengo na sikoye bisa ngai Yesu ko sebe ma nengo na te bongo te bana na biso bongo te ba mama alléluia amen to mi pesa valeur na valeur toujours mi pesa nzamba zo zo kumu yo pozo pambola amen. Alléluia. Okopambolama. Yanzambe la takati. Ate umeli okopambolama. Ate umeli okopambolama. Abakuka lobi attends là, elle s'accomplira. Zamba kosakati. Alléluia. Asa zamba kosakati. Et ça n'a pas tout embellé na yemi. Et ça n'a pas mamé belé to pesa ba conseil. C'est là pour le moment on a miracle. Amoni pe miracle nzamba. Alléluia. Yate monga na loba keta mo la prophète mais nzambe na zandengwana asa sima na maloba na so ka bino attends seulement elle s'accomplira certainement. Alléluia. Alléluia. Amen. Amen. On aime battre ma maman. Ate ba cancerita c'est mati. Ate ba salaire les ont changé. Même les ont chauffé. Mais problème est até. Et ben tu s'attends du tout. Alléluia. Attends moni yango ko ko ya lufanyo mute. Le ba Yesu osala bongo sungangai. Yesu ko sungayo. Alléluia. Tout à fait ça yote. Amen. Pas que ça la carte na biso, pas que ça tambo la carte na biso, pas que ndeye wana Yesu. Alléluia. Amen. Tolingo la bataka biloba la bateme, pas que na biso na nani Yesu. So ko to landa ye na elika nyoso tu. To landa ye na confiance nyoso tu. Alléluia. Amen. Batata mikolo lokola ba pied, ba Jean. Bazaka be mbali kitoko. Ba maman de son landa Yesu. Mais bazo landa Yesu. Vocation non ça na mobamba. Papa yega na kati na muto makambo ko changer. Pierre mon commissaire le billet papa Jean. Aya tuni Yesu abi Yesu. To tika na ba fantiro. To landio mingi vient kolo. To landio mingi vient kolo. Nga mwasi na ngona mona ba musutu. Bana na nazo mona suba ngote. Mungu suka to landa yo to ko zwa nini? Alléluia. Mara mingi to zo ko
yebisa yo eza ngai te. Mais Yesu alobi na yebisa yo. Yeba ke soki yo zo ni makaza pa. Yeba ke soki yo zo landa ye lokola pasika. Yeba ka centuple okozwa yango. Lola pa kosala nini? Okozwa yango. Lokola ya pesi la ka et la ka na yesa la nini? Et kosaka te. Alléluia. Est-ce que nga fala wala ko bitumisa? Non. Alléluia. Amen. Yo mama bébé, po nani viens mande fois comme abo. Yo mtoko le sake. Non. Azaki bébé. O yebe ko ta kola. El mo so na ngobli ngba ko kola. Mais lelo yo na ko tata mo. Alléluia. Amen. Déjà ma comme souffre tout à la peine nature. Bana tozo bota, tozo kolisa bango biso mo côté. Et nous avons ceux qui s'aiment dans la télé man. Et je suis mis là-bas coli près. Et t'as pas comme grande fille. Où sont bon? Mais t'as pas dit bébé non? T'as là tokeba. Ah Jésus on a souci maté. Amen. Ah Jésus on a souci maté. Mais ça nini? Et so kende liboso. Alléluia. Amen. Donc ceux qui ont comprendre ma kambuté. Yo maman mon kolo so ma ka ça jeune fille. Donc yo ka soni yo moko. Alléluia. Alléluia. Amen. Ce que ça maman collective comporte toi le la peine maman. Maman collective. Ça l'appelle maman. Maman dit oh ça maman kotika là, maman telle la banque bache bonga pela na bon. Mais quand on a basuki, o ko mona wane ko tenga. Donc c'est longia maman fifiona na suki aso basu bachango nani eve ko za ndenge moko. Mko kuna tu maman fifio suki na kitoko akata na ko saka tuka dadi. Njoka ndeza kaya kubambala ko ba. Mais yeba bambia on a longi na ya tani ke bimi. Mais souvent c'est le même sur bamba on a longa mwana na mwana ka différent mo ko beta mo. D'ailleurs les ba je sais. Amen. Ça maman respecte-toi. Topé sabana oyo opportunité. Topé sabana o privilège. Bakola topé sabango toli, tolinga bango, tola kisa bango. Pourquoi? Parce que pas que nem tezo sala biso to sala oyo, to ko sala ngena. Sans pas. To ko sala biso to sala lelo. Alléluia. Amen. Mais non baté que faut sala mo santo. Alléluia. Amen. Te nengo wana te batambola nengo na te. Nzambe batambola ke nengo zo tambola na bomo ina yo to tambola na nzambe wana. Nenge bise zali ngape na sala nini? Na nzambe la tozo kenika. Alléluia. Et c'est comme ça que la parole de Dieu va nous dire et va nous s'accomplir au fil et à mesure la carte de Dieu. Amen. Amen. Alléluia. Bana nazo pambola bino. Nazo pambola bino na kombo na Yesu. Amen. Bo kende ni koso na kombo na Yesu. Amen. Il faut bonga na kombo na Yesu. Amen. Viens mande il faut bonga na kombo na Yesu. Parce que mande pas comme belé 1 2 3 4. Yo ni na mande futa from that. Alléluia. Alléluia. Il faut bonga na kombo au nom de Jésus. Amen. Alléluia. Mais pour bonga condition na ngobo sambela nzambe ya solo. Nzambe toujours la sabino. Boke na gauche boke na droite. Mikolo bisimba simbe comme mimi. Alléluia. Ma pasteur ozo mona ke pasteur na munena tonda na nguya tala batu keba tanga bozwa yo ba sacrifier kuna moyo ni malisusu ezate ngala la kisino makambi ya gauche droite te na la kisino nzela ya nzambe nzela yo ba nzambe ndenge ni batambo la kana ba kanga nzambe ba respecta ka mama ba respecta ka mama ba kenda ka boya. Alléluia. Amen. Ajo na tomi na na banda ka suko zwa ka kisi pour elle na ko banda suko boti parce que ba ni ko zwa kisi pour sacrifier Rebecca na sisi Rebecca na kena Joël atayo ko bana kitoko nza la na ko sacrifier bango ina so ni ba na salite unkutu la kuna la zake. Alléluia. Amen. Amen. Alléluia. Je préfère dans Nzambe na lolengo nzamba zo memela. Amen. On dit manga te mela la confiance que naza na ali. Alléluia. Alléluia. Amen. Bana tika pa que na koleza na kata de traverser bino et changer ma vie na bino. Alléluia. Okanga manana ngoza na confiance et si kana so koza nzamba ko pambola yo. Amen. Isale za kona tina na bino na kombo na Yesu. Amen. Obangelo ko côté ceux qui gouvernent et tali bisoté biso li kana se pa na nani et pas ina nzambe. Ya mo sambela ka pe pona tana mboko sambela ka pona tana autorité oyo afin que nzamba sunga bango basala ko ezali volonté nani ya nzambe na kati na mboko sika yo vandi. Libelo sika yo ni atesa nini et pesa melio. Ça même pesa ko sika yo. Cause la raciste était ko ina pe batuté mais yo sambela nzambe kati na so. Amen. Alléluia. Mama tikana ya biso ya solo boza na confiance ya nzambe parce que Yesu ndazali pas que na biso. Alléluia. Animé ko kufa ne kulusa ko ki mwana na mpate oyo Yesu oyo nzamba zala ko luka ya malamu. Pourtant nzamba tindaka bango zo mwana mpate abanda ko luka wa tenga mate
aza mwana mpati ya malamu pour la tela ba maman. Ya wana bolingo ezala kati na bino. Bomoko ezala kati na bino. Boyokana ezala kati na bino. Kimi ezala kati na bino. Alléluia. Avant de parler kangala munoko no baloli munoko baloli Alléluia. Pour la nini kaka po Yesu asala nini afa lokumu. Alléluia. Boko soka suma na mikete ba mama si ba kolite. Botala bana na bino. E botala bana na bino. Bana botele mana. Botele mana bino. Ya mama yo wana sa. Ya botele mana batala bino. Tu botala ga bano. Bana musuku du na leki mona mulai mwana pusa na pembe na za leki mona. Siko pilo ba mama na kafumba ya bano mo de pa kolili. Bono saka ba bêtise liboso na mama. Alléluia. Bo panza bango te bo kabola bango te bo tika mamba pamba kende liboso. Amen. Bozala indakisa mala mpona tia la bango. Bono ba mala mpona tia la bango. Soko moni na erere kutana na eloko la mama ke na lingi makamozo sala te. Kotunga ete ko chola ete. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Merci beaucoup ya nzama pambola bino. Avenir à lobby ezande bango. Alléluia. Amen. Yango to sola kisa bango pa bana. Pas wana boyeba yende Yesu. Alléluia. Akufa ki pona tia na bino abongwa maki mwana na mpati ya malamu. Alléluia. Yesu nzambe aza mystère. Alléluia. Lelo yo mona kabangango to banano so bazosala na ba film to mona ka prakata do abongwa ni. E ba nyoso na bazulu ka ba ko nzambe ba ko tika la ko nzambe te ba za ba fake. Alléluia. Abraham azokele na ngomba mwana tuni okotumbela nzambe nazo mona makambo talabi kuna nzambe ko pourvoir. Metanga ba komi kuna mwana se retrouver bakangi esinga. Alléluia. Mwana metatu azandoki. Après 2 minutes mwana na mpati abimi wana. Sikobo yebisa ngai nangango azosala blukutu blu nanzambo abimisaka mwana na mpati ya solo kwa tumama mbeka po batu babika nana kana nguya solo. Alléluia. Alors faut to yema maloba na nzambe loka ba yebite ya kota bazomona makambo sana mokili bazokaza ke mokili za spécialité. Eza spécialité. Yesu ne mtazali spécial koleka. Yes. Amen. Amen. Est-ce que vous pouvez te laisser? Soit kimia na kati na litambo na yo. Soit kimia na ndako na yo. Alléluia. Na ina hizo ke nzamba za sima na yo. Et donc, madame, vous avez pas un ensemble, vous avez un ensemble, vous avez un berger, vous avez un simano, vous avez un combattant. Alléluia. Et puis, vous avez présent, na kati na yo, na ndaku na yo, pe na nzinga na yo. Amen. Ata lion zali ko rodé, lion satan zali ko rodé pour le local dévorer. Mais ça na oyo azalaka déjà wana moyen dévorer et ça te. Ya mona porte yo sala nele kanga ngo poye abimi ça toujours puissance na yo. Amen. Alléluia. Amen. Opambola na kombo na Yesu. Okende liboso na kombo na Yesu. Okobonga na kombo na Yesu. Tika pake na Yesu koma vi na kati na yo. Ya monde mpepesa ka vi côté jugement na eta yo bima et condamner nos sommes au kiko. To mettre Yesu na kombo na kasi. Amen. To kumbi mituna biso to pesa nzambe merci pona maloba na ya biso na kombo na. To bondele na kombo na. Mais l'eau beaucoup plus parce qu'ils ont beaucoup de pas. Alléluia. Mais ils ont recommandé tout ça la tango régulièrement. Alléluia. Désormais, avant dit, en décembre, les sous-sous, tout ça la tango, tout ça les forts, en net, tout ça la tango 2 ou 3 fois. Alléluia. Ils ont vraiment nécessaire. Et dans le cas qui n'allait pas du Seigneur, ils ont abattu belé, à Kangola. Dans le cas qui n'allait pas du Seigneur, ils ont abattu belé, à Bikaka. Na kati ya repas du Seigneur, ils ont abattu basokabi ya na bango. Seulement, ce qu'on a dit kolia ngo na bo solo nyonso na ndenge mo esengeli. Alléluia. Amen. Et biso awa, tous na kana bikilate. Tous na ba interdiction moko formalité pour muta poussarate. Alléluia. Moto nyonso tout oyo akoko répondre à ba condition o isa très simple à vous pousser na message simple. Alléluia. Amen. Il y a des mots conditions zanini, ils ont moto ya bongo la pizza moté. Oya ya ba Yesu ko la kolopé mo bikisi. Otolobi awa Yesu ala te pat na biso. Alléluia. Mutu wana asana toi ya kopusa na biboso awa pona kwa kolia na biso message simple. Alléluia. Ya bibale mutu wana bongo la motemba wana aleka pe na kati na baptême o ya mai. Alléluia. Amen. Baptême à mayo à koti na maye mobimba avuba mepere abimi azana droit à poussana na message santo. Alléluia. Ya misatu
azamoto oyo azwi conscience na ye ayamboli abongisi na nzambe na ye akoki kopusana awa. Alléluia. Et tokozwa temps ya kovanda mwa kimia ya korefléchir soki oza na mabe moko to oza na likambo moko oyo esepelisaki nzambe te okokosenga nzambe na bolimbisi. Soki osengaki bolimbisi gloire au Seigneur, et soki osengaki tokosenga bolimbisi mpo kopusana mpe liboso awa. Alléluia. Na bacondition na biso eza compliqué. Je pense que c'est ça, papa Jean Marc, non? C'est ça très simple. Alors, dès que tu repouses ça, pour que tu aies un message santo. Amen. Quand nous sommes à la rédit, quand nous sommes à nous se préparer, pour que tu repousses un message santo. Il y a ensemble. Ensemble, malam. Il y a des services au Ngolu. Les lotos quoi cause à la Ouessika. Bisoto Zabanani. Oto Gogote Mana. Chikot. Pour la bête à Gaba, tu vas pousser à la tête à message sainteté. Ataye Yesu. Ou Azali Pat. Mais il y a un mot étatique à mon kili ol. Asala qui le dernier repas. Avec un qui monte au Nyoso. Baye Kone Bayaki. Balia Kinaye. Ilongo. Zambe na bomo. Tolingi repas oya lelo. Esunga biso. Tolingi malédiction te, mais tolingi lipamboli. Yamana za ko invité de korangai o banda ko bonde l'ensemble. O banda ko ebisa ensemble soko sumuka ke soko ngelo ko boka malamu te na kati na yo. Yamone pa ina ensemble. Prépare-toi pour la kopusana na message sans. O bongo la monter mala yo déjà. O yamba Yesu lo ko encore be mobikisi. O zwali batisi na kati na mai. Donc nama sikoyo pote Yesu wana za besoin na yo. Alléluia. Kweka la marashi. Sambe lokola mosali na yo. Nazo senga bolimbi sipona lingomba na yo. Nazo senga bolimbi sipona ba mama na ngai nyos. Ba papa na ngai nyos. Oyo nyos. Bazala ki mosika na yo. Baswa ki opportunité wana te. Belelo eko senga za olimbisa mama. Olimbisa mama wana. Olimbisa papa wana. Olimbisa jeune wana. Olimbisa elenge wana. Oya linga poussa na mesa e santo pour nazo lipambo lila ye. Afin que la pate wana contraverser. Zambe na bongo yokamawa. Yokamawa. Ozanzamba molingo. Ozanzamba condamnation te. Tango yaki na mokilo yaki pona ko condamner te. Oyaki pona ko limbisa. Oyaki pona ko kango na bongo ina bato. Lelo Yesu to ili mosoda yo. Limbisa biso. Kango le biso. Pardonne biso. Sanctifier biso na makila na yo Yesu. Roma na shite beneka. Ei mari go kaska baba baba baba. Shaka baba ye kemene sokomoro ya manashi. Alléluia. Tamo komi prêt ou prêt. Tellement yakali boso bien aimé. Ouais c'était. Yakali boso ko tenza bazala besoin na yo. Ouais mari go Jesus Christ. Roma na sakawenda. Liboso za pour la tina na yo mama. Liboso za pour la tina na yo elenge. Liboso za pour la tina na yo de kolanga e mosali na nzambe. Approche-toi. Wenda. Shika mana gloria mana santa wenda. Hey Marigo Jesus Kasoma. Romana shike menego ya baba. Hey Marigo Jesus Kasoma Marigo. Ametine kulusu. Afuti nyongo naga. Akiti e pabawe. Amatina likolo. Umama na yoko. Kopesanga ipomo amatine kulu
biso nazozela yo mwana nanga pusala liboso pusala liboso eza nzela ya lipamboli mpona moto nyonso alingaka yo nzambe wana alingaka yo kose sentir condamné te kose sentir culpabilisé te me nzambe aza na besoin na yo esengo na nzambe eza mona yo pusani liboso na ye amona yo pusani liboso na ye mpona konore liloba na ye. Matthieu chapitre 26, Papa Jean-Jean à verset 26. Pendant qu'il mangeait, Jésus prit du pain et après avoir rendu, il les remplit et les donna aux disciples en disant: prenez, mangez, ceci est mon corps. Tango wana basanganaki ndenge bakotangela biso awa Yesu atomboli sani ya lipa akumisi nzambe mpona ntina na yango nazomondela nzambe mpona ntina na sani oyo eza na kati na lipa na biso tokobuka ezali kosymbolize corps ya Kristo nkolo na rendre yo grâce kaka ndenge yo orandaki grâce ntango okomaki na dernier repas na yo Seigneur orandaki grâce likolo na lipa oyo ezali kosymbolize corps na yo na rendre grâce mpona ntina na lipa oyo lelo na moma oyo ezala symbole ya nzoto na yo na kombo na Yesu yawe ntango tokolia yango nzambe erapele biso kufa mpe lisekwa na yo nzambe na bomoi emema transformation na kati na bavi na biso na kombo na Yesu Masiya. Moko na moko akokata eteli ya lipa lipa oyo eza kosymbolize nzoto ya Yesu na biso. Lipa oyo ezali kosymbolize corps ya Christ, ezali kosymbolize corps ya Christ. Ntango nyonso tokolia yango toza kose souvenir na kufa mpe merci mpona oyo tosali tolei nzoto na yo lipa oyo eza symbole ya nzoto na yo tikati yango ebana koproduit bolamu miracle ya symbole ya corps ya Christ na kati na bavi na biso. Tokende na verset suivant. Puis ensuite une coupe
Et après avoir rendu grâce, il la leur donna en disant, buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup, pour le pardon des péchés. Simanango kozwa keni ya vino ayibisi bango oyo ezali symbole ya makila na ngai bomela yango kaka pona bo se rappeler na kufa pe lisekwa me boyeba ete vino oyo ezali symbole ya makila na ngai oyo esopani pona tina mokili epika to oyo esopanaki pote yo na ngai lelo tobongola mitema tondima Yesu lokola nkolo pe mobikisi papa jona bondeli pona tina. Gloire au Seigneur. Alléluia. Alléluia. La coupe de bénédiction que nous bénissons. Au nom de Jésus. Car ceci est mon sang, le sang de l'alliance qui est répandu pour beaucoup pour le pardon des péchés. Je vous le dis, je ne boirai plus désormais de ces fruits de la vie jusqu'au jour où j'en boirai de nouveau avec vous dans le royaume de mon Père. Parole du Seigneur. Yamakila na Yesu. Tant que nous jouons, tomeli yango, tous se souvenir na kufa pe isekwa na ye ezali symbole ya nouvelle alliance oyo asali na mokili oyo pona tina na biso. Oui, papa, je nous entends encore la télévision de ce monde. Le Seigneur, porte-nous dans son amour. C'est pour son plaisir. C'est mon sang, plaisir vivre. Car je suis la vie et je suis l'amour. Le Seigneur porte-nous dans son amour. Le Seigneur nous a aimés comme mon Alléluia. C'est l'émission de ce que nous sommes là. Gloire au Seigneur. Simana yango tango bale pe bameli bakumisaki nzambe pe bayembaki nzembo lisanga tokumisa nzambe mpona ndenge toparticipe na mesa na ye mpona ndenge nzambe amoni biso asiste biso bana nzambe kolia na ngai komela na ngai kolia nsotro komela makila na yo emema transformation emema liberté emema délivrance oza nango bosenga c'est le moment ya koyebisa le Seigneur de gloire oyo nasali yo ngolu tokondeli na kombo na yesu oyimaliko Jesus Christ oyimaliko ya bababababababa. Oh Jésus de Nazareth, reconnaissant envers you. Merci Seigneur de gloire. Merci Jésus. Samaya
Merci Seigneur de gloire. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Kuna mama kingane me biloko na ye, famille kingane me biloko na bango ba ye na mona ensemble. Biloko yo memi yo kolia ngote opesi ba bandinga ne bazolia. Alléluia. Amen. Yanga na kola kisa bolingo. Yanga na lelo biso soki eza teke moto amemi biloko me tolambi biso tosangisi ensemble ezaka po tolia tokumisa ensemble na biso eza bolingo monene oyo tozali kolakisa na kati na biso. Alléluia. Alors na suka awa kolia komela ezali eza participation ya biso nyonso ya bamama oyo ya génération de vainqueur kolo apambolo mingi lia na esengo et puis ya buyo na kotiela biso biziki na suka na mwana tozokontinue kobinela nzambe po te nzambe aza mana. Amen. Lelo tolobi congé ya bana ezosila bana bakozonga kelasi na bango partir à mardi tokobondela mpona bango nzambe apambola bango et puis biso mpe semaine oyo ok bayebisika ke anniversaire ya Olivier tokozala dimanche ezali koya. Alléluia. Aza mwana na biso tosala kaka yango tokosala mama Vivi anniversaire ezali dimanche ezali koya kuna tosobeli ye koka na ye kwanga na ye monsambo na ye oyeli ye tocélébrer anniversaire ya Olivier. Amen. Ok, donc mercredi tu as un programme à prière na biso. Merci pour la prière tu as une semaine où il y a pas pendant lundi mercredi pour que nous participer à une colo à pambola mingi et tous ceux qui sont biso to participer à la prière et ça li pamboli na biso. Amen. Encore une fois de plus, happy Easter. Donc bonne fête et Pâques. Amen. Amen. Tout le monde est pour la kosuki ça, tout le monde en merci et puis tout le monde pour la tienne à bana nzamba pambola bana na ba lekisi vacances malamu et tant bazozo kabazo kapena kimia tout le monde est na Congo na Yesu. Olo merci. To pamboli yo pour la temps oyo opesa kibiso to pamboli yo pour la journée alléluia Pâques to lekisa malamu na kimia zambe merci pour la esengo. Merci pour la maloba na yo, merci pour la liberté, merci pour la délivrance ya moko na moko, et merci pour la bola mona likolo na biso. Tika te bola mo eso para lisusu, ma vie na biso pamborama, kimia na mokonzi Yesu ela ta biso moyenge bene, to bondeli pour la bana na biso ba pamborama lisusu ndemo batele ki bango dinan ce 2 semaines ya Pâques. Nzambe bazozonga kelasi ce mardi ozala na bango opambola bango obatela bakontinue bakelasi kino na suka mbula yawe pesa kimia na bayaya pesa kimia na mabala na biso nyonso biloko tokolia lelo topamboli yango ezala sanctifié na kombo na Yesu tolia yango na action de grâce na amour nyonso tu na kombo na Yesu Masia bolamo na yo bolingo na yo eumela kati na biso Nzambe la pamboli ba offrande notre offrande yo mokolo na lelo ezala offrande normale ezala offrande d'action de grâce et pambola manzambe na bomo pe yo ozwa lokumu na ndenge oyandoli biso na saint seigneur to sali mokolo na lelo. Merci pour la kimia, merci pour la esengo ezolanda biso pe mabota na biso pamboma na bombo ina yo bika na bombo ina yo kende liboso bonga zala mutu kasi bokila te zala na likolo kasi na sete na telemeli nguya no semena sakayo na telemeli molili nyo sali ko tungisa yo ezala mosika na yo au nom de Jésus Christ de Nazareth. Au nom de Jésus, maladie est libérée yo, mignolo est libéré yo, souffrance est libérée yo. Yesu n'est pas aïe mana ko s'élever katina yo pour tous à la victorien ou victorieuse mbula nyoso futur malamu na kombo na Yesu Masia na pamboli lingomba pe na pamboli bandeko nyoso oyo bazaka na lingomba na o bamona ni telelo ba pamboma bazaka na kimia nyoso pour le kumu na yo tolobi. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Amen. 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 Tu peux te dire sur ma boca makasi.